Ah oui, merci. Nous déjà côté la biseau na tindika bota la commission X topika. Ils ont toujours pour nous informer bino pour na couper sa nyo so beaucoup déjà décor on est au kitia avant vous n'avez bien invité pour moi déjà décor. Tous à un plateau spécial il y a fils mukoko toko solana et masolo eza ebele ya robe to bike mikole bele. Tous ont les sources na tindika te to lukie to sola masolo na malgré biso to longoli quand même cache net bon toujours message zo le kaka na fils mukoko on sensibiliser toujours base. Ouais, tout sensibilisé, batouga, na maladie, côté libiso, na Congo, ya coronavirus, tout le bien, on a raté mission, na cadre, ka ya rubrique à sensibilisation. Tout le bien, moi, coronavirus, tout le monde a pu me connaître, moi, kitagi, kota la, batou, bazobe, la coronavirus, et malgré la population, monsieur, tile, le bazon, de makakate, moi, doute, ça, et belé, par rapport, ya maladie, en fils, moko, vous appelez, leader, vous avez la population, et vous avez, quatre oiseaux, boya. Message aux amis par rapport à la maladie. Bon, mon Gonzamboka qui t'a pour sensibiliser la population, à qui n'a pas retourné à la maladie, comment va ça traiter place au bâtiment bangoana. Mais, na Congo, adage mot, le Congo a fait la microbe. Non, et ça va dire que mon peuple meurt à cause de l'ignorance. Donc, couronné Zali. Sauf au moni, l'élo, et Betty na ba Italie na ba Chine, États-Unis grande puissance grand pays, 25 millions de personnes. Ba zangelo ko olia ba komo ke nozwa bilo ko olia na oba bengi ba cantine publique. C'est que toi na oba bengi crise za mondiale. Kone Betty na Congo tokuta biso i de peste to komo na bukonzi oba lobaka. Bétablissement sanitaire zéro délabré, donc bétablissement sanitaire poubelle. Yango no moni ba konzi ya ba régime moyo, oye précédent biso, ba andai ko juge ba ke soigne ba ngo à l'étranger. Na minito yo, corona tolo ngango, men azo lo ba tout simplement na ba tout, ke tomi ba te la. Na oka mwana kin, batu babenga batu bamvwama mopao lelo corona bimi nate so ki mopao ngwe sukaka na mabanga e lelo ba dédicace na baliban ami c'est lelo corona bimi ata mutu mote a créate espace mo batu ba kozwata ba cycle mais na cadre association na nga armée de bâtisseurs tisserédistes biso toza na mbongo te toza na mwa makanisi. Tu relances pétition mon boisso ba signa on a 100 000 personnes tu memango na parlement na tina eko ma loi pétition eza o ba bengi permis de séjour oko longwaka katanga te oke ki vuto longwe Congo central oke ki sangani ka bongo avant que ndi fo ba peso permis de séjour ba tali ona nsoko koza na moi eloko moi corona. Ba tali ba maladi msubu upe ba tuni ozo kende pa nani. Po oko ya pe bo komi katango komi faze. Togo sala eloko wana. Eko zala entre moro pe. Eko bando kota ta $5 na kese a leta. Po ba kongole ba lela pe deplasma. A part sa. A quelque chose malere bon. Ma amba corona o yondenge za. Eye. Makambo matanga na Congo na bandaku oyo koma feti batu baoke simi sababu kwa mapangu armée de bâtisseurs qui se registre tout ça là ba bengi pétition so batu basinya ngo 100 000 tout tika on a parlement ba votango loi c'est-à-dire mangwane sili ya komema matanga na ba palé so ki bato yo basala basali so ya matanga ya bibembe so ba réclamer. L'État paye sa barombongo, ba komisango ata ba, o ba bengi ba bibliothèque. Pour na kini paye, ba te beye, ba bunga mwa lerti. Donc, kote wane za pour na corona, na zo eb sa ba toupe, poto longa corona, il faut to zonga na o ba bengi recours à l'authenticité. Mobutu, asale la ango biente, ya longo liga stopira, atigi sogi mbui, ya longo liga fils mkoko, atigi mukoko. Ozo alongo li fils atigi mukoko recours à l'authenticité za to zonga na ki ya o ya biso c'est-à-dire médecine traditionnelle monga na forêt équatoriale e bela ba Congo bololo na bangadia dia na biso monga na forêt équatoriale sogi ba chercheur ba koti to pesi bango confiance
qui sa corona na et gozo malem sougana lem souna ma tembele mais ton négligea tout comme classique pour na golonga ou ba bien côté crise alimentaire to perda ki ba bitide et ya ko salo ba bengi moi bilanga na simandako moi ba soso parce que soza na ba soso ba robota maki bana ba ko dégénérer maki wana okobaka pe soso mo côté kana wenza matete osombi fufu tokoma biso tukolinga tokoma ba ministre tokoma ba député yangonde côté mamba corona vision na nga tant que gardien du temple zawana koko skoto kota monsieur Zakle tama kasi tout que dans de s'étaler avec mon kona Pascal ou ake ko fonda Joseph Kabila batu suba mon za folie ba mon nete sous normal te fils mko oh eza folie ndeni pona peuple to ko malibo mati yo ganzanga eza folie eza folie ta pona peuple to ko malibo ma mungu na ko funda Kabila Bate belé na mboko baloba ke Kabila fata kanga asangani na Kabila bona boy. Batu tule muku na kufunda bakangi munako. Omona ke balaki se Kabila nda la maître na bango. Muku na mambo bazoela e. Ezane ti baeli ene ti démon mo ya Jezabel. Ba créer problème pour ba monya lire na e ya lega ya il faut toi battre Kabila. Stopi na oye biso likamo boye. Omoni le ki na oton de gono swa sa likamo. So moni net likamo ezo ye la eba kota ananu ya otune zani ni apre. Balansa ananu wani. Likamo wa muku nande zana ekweyi. To chana mamba video a pembeni. Muku na oze. So bori le muku na beti bor Herman Cohen a lobi. Herman Cohen a za Ameriken. Alobi we makamba ngo wa États-Unis luka ngo bakane la ka Kabila deja depuis kala. Siko ba politisé tu bakangi mino kwa wa. Batike ni muku na baga. Batwa Kabila ba keso ko zwa mwa si wana ke nde ko funda e. Ko funda fundi. Raison na bango za ka bakanga muku na munoko na makamu ne vei. Muku na batu alo bwa za la muta Kabila. Ce sont des imbéciles qui ne changent pas. Ça la campagne à Chadari. Problème exacté. Paul Kouta Boma ba Christ mais yenda koma ba livre à danger. Nagata Nouveau Testament. Mukuna l'air a yenga na timbeli omoni nga fisi mukoko. Mutu tout voma la contre Kabila. Omoni même Satan a soza contre Kabila. Nga na koma mastane. Okuma mastane tandis que boza na coalition boza coalition ou botuna nga tenge talingati makambo na boyango depuis kala makam oningi makambo coalition au ministre fonction publique a ke veye na kingaka ti lobby a nommé ba secrétaire général na ye alinga se la président ki teti on peut faire bakota na kina na jika kana rai na nini na sele ba vandi pe ba sololi normal oh Kabila nene nga za lokola longwa musala akoma ozanga likambo osala akoma kobeta tu pam pam manque à faire. À ça la ranine, à part qu'on pousse sa voiture. Sauf que mon tabetti porte une aïe au talo et c'est que Zonga le nom yambati. Yomani Fati moutabé nga Kabi. Kabi nande nengazana, depuis gaga, tout l'ongole na boukonzi, a koma sommaire, soit a pemina ki ngakati, a oki ba nuit, le roi a présent a koma pembe, yande ou na a présent. C'est sénateur à vie. Titre mon honorifique. Titre mon honorifique. Président, moi non, c'est le Kenya à côté de Congo. Pour ma visite, pe le qui. Bah, y'a qui pas battu bon côté. Oh, comment? Le problème est que, y'a un grand arbre à Kabila pour Kabien. Ma kamamou kuna n'enge zali awa. Ma kamamou kuna na mini toto tango pembe. Biso toto kote ana moukuna. Y'a un homme moukuna l'air à bon moana kenda au PC diplôme. Pour nous encourager, ce que Kabila m'a dit. Encourager qui est pour l'éveil patriotique, mais pour la vidéo, l'obé l'autre côté. Pour la vidéo, on a une minute, on a un peu de temps, on a prêt. Tout en a dosé à Kabila, il faut tout en avoir. Pour Kabila, on a un peu de temps. Pour Kabila, on a un peu de temps. Tu serais dans le Mobutu le mal du Congo. On a ce qu'on a bien à Kabila, le Satan du Congo. Kabila dose, à l'équipe même dose, à l'équipe même mal na dose. Kabila, au monde. Mutago funda esiko boyo bimse ba dossier mo boyo ba ko traitant wa la miyab. Dossier mo boyo. Te! Total na dossier mukuna fundi. Ya onena bisa effect mukuna. Bula bango za ba kangayo.
Mais ataba kangyo yo déjà se tebina carré, c'est-à-dire au fondé déjà. Vous comprenez? Oh congolais monté depuis tous vous konza sala kango. Et là vous savez déjà au marqué bango de bi au te bango wo ato koti kaso au bandoté yaga ata partir à kaso na Facebook. Ouais ouais. Les points mes alli na minute mamba mukuna na lo babonga na minute yo gansi na condamné mukuna. Nako condamné mukuna te. Vrai congolais nyo so alinga présence à Kabila te. Mambwana nan so ya tanti nana total na pembeni total nan o eza l'essentiel. Eza ne ko baka Kabila ya onde l'essentiel. Toko ta soko dossier toy ko luka fils mukoko apo. Tambo mambo sote. Tambo mato soko sala to ke no dossier na yona neza pe important makasi. Bandi na wana ba to ba okata be miso to bandana na tambo mambo. Bebi ka ba okata bi ba te bele ba se pelati par rapport ya ya dossier wana mukoko. C'est pourquoi il y a une justice. Bon, le problème est bon, le colingi est mis sous le canon et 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 sous vamos corromper com imitando essa parte oh nazala na petit mona otambola naye abenga vuma président sense ou len encore alors président bino otambola bon que tu ne sois wangala ezanga fils mukoko na minute président naza maladi mena otinda petit nanga kingandi osunga après la petit akenda ou len encore pesa $1,000 le bol len encore alors bino mutumoko kendo tala fils mukoko poto eba état de santé naye bayako kutanga na lata kupe na obeta damu. Petuana bengana epembe na wananga moko. Makamba voice o tambole pesi batu douleur yangana masaro soki soki na ebite. Protege masaro batu tuba yini yo so protege masaro. Toso la masaro na ba voice it. Bala kisangata voice o masaro pesi nga bonjour. Exacte. Voice wana o bazolo ba wana. Ozo comprendre? O bazolo baki ngana osola na masaro yo masaro to cha yo masaro na opeso strategie ya obata ma peuple toto ndenge ka balobi wana yo zwango publiant o publiant ngana toto nga tindika tindika yo publiant o publiant ote c'est déjà faux les poèmes ali ezanini. Makambuana na olubango bazi photo e bandai na ndeni na leka nga basenga nga photo partout yo pe tokanga de na ya photo basenga nga photo partout un jour na kei na ville kota rompre forest comme tokuta na masaro wana to sali ba cash masaro lobi na nga fils ngo tokanga na photo. Tokangi photo Masaro qui a publié Daniel Masaro Gombe na Gombe avec fils go gardien du temple et le kanango. L'air makambo ba interpellé caméra na ba bengi nini parke. Masaro so aloba biloba loba una ba bi ba interpellé pe Masaro akimi nai. De cousine na bombaté. De cousine à président Roseline Mbombona Daniel. Bazo continuer ka akutu tisiko na Facebook. Bango mi bale ba kenda bazwa photo na nga ya 2019 na Masaro babambi ango kuna babi fils ngo la kisa place muninga na kimi na mbongo aleta na reponda ba nga bitumbo bozoluka bino bo bunda na ba bengi android menga na bunda ba bagar de rina ba kabilo na ba mobutu etali bino koluba na lobi na bango bongo lobi su ba koma ki disusu europe sa photo na Masaro wana na na cha ona pembeni. Kofi oyo ba imitake pa sai sai. Mobutu ba imitake kufa. Fati ba imitake zoyoka. Mama mazona auto kota wa misa viva studio. Moko ayembi okangi misu papa wemba. Pourquoi pa nga ba imitenga? Batu ba yokiango esali batu shock. Ba jaloux ba sepeli. Na minute ndenge zana. Eza ba shock oyo bazo sala. Bazo akizenga de beaucoup.
Oh na kangara photo na caméra pour nani na kanga. Ba propos na po lobaki na park on a pe bandi konomso sepela ki na ngote ki de ozongisa ki de pesque bazala ba tu bazala reconnaissance ma mbia bi ki déjà fils moko ka pesa ki déjà moi position na e par rapport ya moi muki azwa ki wana ko batayi de pesque ba yaka jour wana tena park ma yone biloko lobakana to zaki na ba cadre même soit parti ba sepela ki na ngote. Ba cadre neti nani? O ya bunda neti nga cadre neti nani? Tanga kumbu. N'importe qui sauf au moins bino pende boko misi batu. Cadre net nani o tisege di anoma ki yo kindo chile mikwa lobi. Nga na za cadre na kei ko mona nga lobela ma mba 15 millions. Le nga na lobela on nani a lobela angwa. Na retira ba propos na ana ma mba 15 millions. Le na retira ba propos na komi muta kamer. On a pas kolé a mou envelope kota. Ndenge ba kongole se sa la, la médiocrité ba antivale. Yo ye pa na nga o moni mbo nwe kota wa. Onina memo talanda kwana bozela na robenga bino boya bo filmer vina ngai po ba biloko le bo lobezo pesa nga kanda na komba onga na sala lemsu na sabo nazoka mama na kanda le bo lo ba ki kolia wana ba lo ba babilo o mo pe mutu mo bo avant di soyi wa pazo bengo tala non na veki ba marambwa wa makamba masaro oyo zo yo kawana. Masum nanga nakangina kamere photo ni nanda kuni na, na palais de la nation. Ba tutu ba kangaka na kotanga ba komola bangote. A part ça, to sali cash ba jeune INC ba benginga. Ba lobi ki ndenge zawana ha, yaka matinée politique na so poto kembi sa famille. Na makambo ba ko zwango ba la kisaki tala kote ya kenda. A part ça, ba pecho na forma le yobo kuma ope sabango ba mikro. Moko aleka le ba tie ba jige. Na bengi aleka. Amida Ndumba. Na benga ye na FC. Peti na analanda ki olo ya ye rapide. Ve ala ki bien na FC. Shkamu no nao. Na FC yo. Oye bige toko min etat de droit. Oye kendo loba Amida Ndumba. So ki mama mi da ke ofundo na justice, so kansi facha o kote lo. O kansi le ro fin ami da ndumbe sepe sa mama Denise Premier Dame. Tezo sepe sa mama koloba na lobi bongo ala mouki 5 heures a ke parlement de bou. Bomba, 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 mabe. Fis mko kaya ki po na rokoron prenga. Maka... Aki la mi dola watindai. Ouais. Le ba zolo ba bongo zo pe sa ba... ba... Siko makambwa masaro yo. Na pesi nzambe merci pour permettre nga na comprendre que na mitema ba congolais baza stopira na zo ba pel ti ya ba Corée du Nord ti ya ba Alaska. Na pesi nzambe qu'est-ce que les gens sont en train de chercher il y a des gens lelo ba bimine ti Beirut ba moni boye ya mwana nzambe facha robeta de manda to kota ka congrès ba moni ki na ndenge to escroka ba kombata ba poste to teka teka ngwe pa ba tumsu ba ebi ba ima parti te. Ali la mwa mobalo ako bi ma prisa parti to bete de a double pati. E komiti na point stopira marambo nga na vivre. Ba tumsu ba oko kangote. Ba beta nga ne tifayulu na vimba. Ba buka nga lobo ko kabila te mta buka nga. Ba buka nga musapio na permanence na biso. Ba katanga kovo ba wakila na kantina mayi. Ba peki sanga toza siko na inane na pouvoir. Ba peki sanga na kota permanence na kokisi lelo ouvi mwa. Me ba eko sa siko chose grave. Ba sa elinga kwa. Adie fils mkoko. Adie fils mkoko. Oye touche fami na ngana. Lelo yi depes. Me makamwa masaro. Ngana kamarada masaro te. Ba lak sanga ta foto na ngana ye. Ya noir et blanc. Oto banda ki kamarade zate. Ya ngone na porte plainte. Na porte ki plainte. Par rapport ya kwa na batiba. Sa la ki ou bien. Ya kwa pezo landa pour menace de mort. Na porte plainte contre l'inconnu pour imputation dommageable et usurpation de fonctions publiques. Na ke kuna. Hein? L'état sa la banquette. L'état sa la banquette. So ki nga na so la ki na masaro wana. Hein? Na kade na porte plainte. Yangonde makambo tu. Bazo banga. Na zoe bisaba tu tu. Nga tisere da sanga antibale ou babengi politique. Na na problème on a famia présidente. Mais famia présidente peza famia jésite. C'est-à-dire, même na famia jésite batoma soumba la ke.
na lobaki ke famia preza ba kota na ba bengi mafia te loko la famia ba kabila nga na betai ka mbela koloba na lobi bongo batu katanga trop na loba yango po batu katanga ba ebisanga to omona ba fo mouvement koto koloba na lobi yango batu mse pesi bango douleur ba komo linga baba ndo finga nga na Facebook menazo loba lebino bo finga nga nga na batami hein. Na bombi ou babengi ba arme non conventionnel. Bo continue au finga nga poso na beti ango. Ezane ba arme moukousi an ya Kore di non mouta ope ki sa wazate. Na lobi na bango. Nga na ko lingate famia ti seke du eza famia model. E ya ko kota na ba trafik d'influence. Kolo ba na lobi bongo. Lelo mbongo ezo tambo la na limete. Po ba kombatan. Misusu o ba za feble d'esprit. Ba zwangayi. Baba kanga na kuguzi. C'est comme ça que leader peut se linge futanga lelo. Nazolo bana batu boye. Ozo komba stopira. Tokenda campagne bato uto benga so ba cadre ba misu sa pas ko voter fati. Kuna bangelo ni basal. Ngana koma musicien. Po ba musicien ba boya ko yemba. Na yemba ba demi ton abi l'essentiel le kakak. Na ebo bina te na bina na tunana ba clip Junior Kasongo ne tazini ta finansangai. Na pe manga na koma journaliste. Na sale emission candidat favori canal mo ya emission ya makasi na campagne poto okende emission sans visibilité. Nga na rekolta mbongo 1 dollar pour Fati ba 5000 euros na ki tango na banki mo na limité wana. Ba tu ba mona. Lelo elo bo linga bo futanga yangwana. Ho koma stopira. Ngana au moins babilo ko le na olubango hein on sentit bien passer outre na mutema mama le kinanga o babota na mer na nga uto kufa na ke matan babi ba réunion de pèse banda o salama o sa ata quelque chose parti pèse a cercueil na ki mama tanga au moins biloko tozo kende nanu na za o séan di secret ke basoki Oseya et Betty inondation Congo Kozinga. Ngana Bunda. Marche au Babengi, ba marche singleton, gamo et le Kanaba TV 5, batuba mona. Le loba tuba bosanina, zoa marambounion, son asalana, zinisan a mai. Ponazo lobe la ramakambo, ok. Bakomose la rabage, ponazo lobe la marambouke, partez ok, mabe. Président Aïna, secrétaire général, soit au Bangote. Bango, il y aura si Kabunda l'ingan. Son à l'obi boyo l'obas, Kabunda l'ingan. Batika biso tout. Fatia Zane, président, na beauté. Tu serais d'Atika biso tout, décision 007, tout ça, unité partie. Tout conquérir pouvoir, tout conserver, tiquer la vie sur tout. Donc, les années, Jésus avance si ma porte traite de ma boko. Ce qu'on a dit, c'est que tout ça a la même onction. Ma kamboubazo, y'a bisazo, mais ma biso n'est rare. Tika na l'ouba. Pour ma maman, article 26. Yo so mona moutoumo aza intérim aza provisoire, n'est-ce pas stoppé la vente de langa. Yo komo pakou la ba couleur en dengue na wa. Togo bouka kicho. Oza provisoire. Un provisoire intérimaire, a nommé secrétaire général intérimaire, président de la Ligue des jeunes intérimaire, Ligue des femmes intérimaire, président CEP intérimaire, porte-parole intérimaire, parti commis intérimaire. Bah, combattant sur lobby, te botika, moutatia et fati. Fati a pèsi yo mandat spécial. A pèsi yo mandat spécial pour l'air a commis mokonzi et commis compatible à diriger IDPS. Petozo manke ou babengi convention démocratique, organe wana. En attendant, basalango dirige yo vani na kitongo longwate. Basali convention démocratique, toke nena logique, toke Congo boyi. Mais omi benga rosa populaire. Danze o nazo lo banabatu, so bago yo kaba yo kapo na komo lembalanga makambo ango.
danger na zolo bana ba tezani un intérimaire to kenda na tibala na ide pes na primatique na parquet ya matete le sekayana dossier a signé président délégué l'air to koma una parquet rejeta dossier na lobby un intérimaire ne peut pas engager un parti lelo to lo ba to boma ba parlement oyo so to kenda ba élection anticipée Kabunda signé dossier à ba député ya UDPS ba rejeté yango. Ozo mona danger ki intérimaire wana. To kotina kata conflit net biso to ina Kabunda. Stopira na oyé biso logo moko. Omoni Kabunda même ba pesinga 1 million de dollars na boma ina osala ngote poti seri da otala nga na musika. Ndenge mo pe Kabunda ndenga zawana. Même si on a payé 1 million de dollars, on a fait un coup de coup d'état pour ma fille qui a fait un coup d'état. Et toi, tu as fait un si ma famille est bien dans la maison, tu as raté. Mais ma cambo, tu as fait un pour intégrer la partie de la pourquoi y a zo boya to qui na congrès? Même si on a pas de salé grâce à la congrès, on a fait un voter sous le président de l'intérim. Pourquoi zo boya? Si tu as fait un coup d'état, il y a un coup d'état pour ma cambo. Et zo senga to zana o babengi. Si s'agit toko ta ba nuit blanche poto kota to trouver solution. Po so ki corone si le monde la fait passer ba zika ki hein. So ki corone si li nyon se ko salama eza na mutu ya Kabunda na koliti ne Kabuya. Parce que ma kambo ezo me ma parti national pe si solution bo benga ta baba ki ngwa ku mwanza. Azala pa ni ba 13 parlementaires aya ko trouver solution. Mais tozo kende bo IDPS est-ce que nous tous qui nous devons, nous tous sommes dans un bandeau, balo bangon dans un bandeau. Tous à banquité, pour tout bon malaba faux dollar. Tous à banquité. Nous sommes tous déjà na souk ya entretien na biso mo de la fin plus que possible na dossier no ok perdre ni plein de choses qui comportent na pande ou isawande ni ne collecte mon nous pensons moi va précision mon quoi. Ouais pour na plainte nous na porter plainte na okoto va bien un congé politique c'est à dire pour na dire que justice est samusana. Pego permettre nga na zo inspiration sika po l'air na ko bima mba mweza fati 2023 mais pona makambo yo ya batambo mwamba otunya ngote osota ke ngwa si saka na moto tambo mwamba makambo asala kikuna akopesa ba flair ma miso mama na tangisa gi na kansa ge za ma miso a douleur ok ya la gi ba les larmes d'amour tso ya ni na on comprendre souste na kote la ke chance na mama Denise akota makambo te. Maman Denise, ba mama ya kingakati kokota no makam na bango te mama nanga sagesse vraiment zalai na po bango bako sala ba mabe na midi ba bengi ba na téléphone ba limbisi yango nde ngalo kolande na za bo na za gardien du temple ko zala na décembre wana na mona tina na ngote na otang ya no ba pays ba lara na chambre moko monocaméral Danemark Grèce, Israël, Luxembourg, Nouvelle-Zélande, Suède, Turquie. Makambo a deux chambres za la raté. Po na ko bomba mbongo. Talara po ba bongisa soki bor na bangwa ya Sénat. Azu pe mbongo wa pe 6 mois na ende mois na ende za na société ko bongisa 4 millions. Stade po ba bongisa combien? 300. Ozo mona koma ba père wa na komisa on le ko en Angleterre. Makambo ndenge za na na kota ki marambo ya mama bijo men, na mwoni azwa ki apel ya ki ngakati, ya onda ya mba ki flair wana, etali nga suste, donc mama Denise Goudo sali, chanso kota yon te, kota anu makam na bango te, po baza bango, pe ba mama mo ba yeko leka na TV, bazo baba souteni tambo mwamba. Le na pe mi natali bango stopi ranabi, ata ba tchel, na ba bordel, na ba mama bi pupula, bako se comporter ne ba maman te. Ba mi ben ape ba sénatrice. Ba maman ya FCC. Ba mère wana. Ba za ba genre ba mère ou so ba zuivu mambongo. Kingaka te pese mbongo. Bo maman bali na yo. A obo mai. Ba za ba fo ba maman. Ya onde na obike. Po na mamu. Nga na olinga. Lobi toko mara na chambre. Moro chambre unique. Po to depensara. O ba bongisa ki 4 millions. To depensara te toza na mbongo te. Yangonde yango peso ke bité na mémangone ti pétition peuple a signé. Po na minute na zo banda o moy babiloka o biloba lo baba ki peroké. Na changer moi j'ai calaté beau découvrir.
En tout cas, merci Zalaki, fils Mgo Kona Mikro na biso ya tindika tindika. Merci à PDG Celeste Konzo na Philippine Totala Biso. Merci à Rife Kisombe. Merci à mon confrère Steve Namona Zapewa. Bandeko tout, bonjour na tindika tindika. Mbalasima, la tiki bino, ciao.